Peuple congolais, je vous salue au nom du Congo, notre mère patrie. Dans la déclaration, Félix Alobi que non, il faut unité nationale, cohésion nationale. Ça me fait rire. Cohésion nationale na banani. Na IDPS. Oh, non. Cohésion nationale na IDPS simba. Na ba wewa. Cohésion nationale na ba wewa. Cohésion nationale na ba tribaliste. Ou ya église à secte à IDPS. En tout cas, ça, il n'y en aura pas. Félix, il y a un auteur à tribalisme, mais retour à tribalisme dans le pays, c'est Félix na IDPS. Parce que, tant que Félix le baki que babomi ba luba na bandundu. Pour na yoza ki ko sa nini. Ko apaiser mitema batubi ko pelisa moto. Tant que Félix le baki babomi ba luba na bandundu. Donc mensonge. Yo moto ki na idée à ko diviser batu. O diviser bandundu na Grand Kasai. C'est qui idée na yo. Yo moto biso na monoko na yo. Ke babomi ba luba na bandundu. Ok des mensonges. Ata mutu mota kufai na bandundu. Yo moto ko diviser batu. Kaka bino baluba ya bawewa bolobi nini no. Boko tuna ngulu, boko mesana. Pouvoir na biso. Chim chetu. Hein, tukunyata bino lokola bakayansa. Lelo bomoni ke pouvoir na bino comme en danger. Boko mo loba nini yo? Cohésion nationale. Il n'y a pas cohésion nationale. Il n'y a pas unité nationale avec baluba ya iwewa. Donc ça la unité nationale baluba wewa te jamais. Il n'y en aura pas. Cette stade, nous avons déjà dépassé ça. Tolingi kutu unité nationale baluba te. Boko bunda bitumba na bino moko baluba. Ya Mbujimayi na ya Kananga. Boko bunda komba wana bino moko baluba. Boko bunda sambiso parce que boba tribaliste. Vous allez conserver pouvoir mourir à l'okuta. Alors komba wana eza bino sel baluba boko bunda ngona M23 etali bisote. Bobi ke pouvoir na bino ti baluba. Eza pouvoir na bino. Ils ont pouvoir na bino baluba. Si vous défendre le pouvoir na bino, pourquoi vous appelez encore des gens? Pourquoi vous appelez encore d'autres tribus? Biso ba tribu to boy to koya na cohésion nationale to koya na unité nationale. Pour parler pesate. Oh table ronde ba congolais ezate. Pour ça table ronde na bino moko baluba ya Mbujimayi na ya Kananga ne pour ça table ronde na bino pour défendre le pouvoir na bino. Quant à nous le Baswahili, le Bakongo, le Bangala, nous disons niet. Il n'y en aura pas. Et j'assume ce que je suis en train de dire. Il n'y en aura pas. Et il n'y en aura pas aussi. Nasuki wana, ingeta.